bandeko potala libota oyo etali lokola mabota nyonso kasi eloko moko ezokesenisa bango na mabota misusu bisika nyonso bazali koleka bilamba na bango ezongina bato ya mitema malamu bakosepela na bango mpe baoyo azwa bakotonga soki moninga azongenga tuna esekele na ye na esika osala zuwa ndeko mama oyo atunaki mpe balakisaki ye brillan sabuni oyo ekomingisilaba mpe ekobatela langi mpo na brillan baza bana baza bana ni Savon Brillant, qualité Marsafco, la gamme du maître.